bamemaki Yesu epa ya mokonzi ya banganga nzambe epa wapi bakonzi ya banganga nzambe bakambia bato mpe balakisi ya mibeko bango nyonso basanganaki. Petelo azalaki kolanda Yesu na musika kino kati na lopango ya ndako ya mokonzi ya banganga nzambe. Afandaki kuna elongo na bakengeli mpene na moto pe azalaki koyetola moto. Nzoka nde bakonzi ya banganga nzambe pe bato nyonso ya likita monene ya Bayuda bazalaki koluka litatoli moko oyo ekobimisa polele mabe ya Yesu po ete bakoka kokatela ye etumbu ya kufa, kasi bazalaki kozwa yango te. Pamba te bato mingi bazalaki kokosela ye makambo, kasi matatoli na bango ezalaki kokokana te. Mokonzi ya banganga nzambe atelemaki na mayangani pe apesaki Yesu mutuna: boni, ozali te na liloba ya kozongisa? Olobi nini liboso ya makambo oyo bazali kofunda yo na yango? Kasi Yesu abatelaki kimia mpe apesaki atai ya nomoko te. Mokonzi ya banganga nzambe atunaki ye lisusu: ozali Kristo mwana ya ye oyo apambolama? Yesu azongisaki: iyo ezali se bongo, mpe bokomona mwana na moto kofanda na ngambo ya loboko ya mobali ya nkolo na nguya nyonso mpe koya elongo na mapata ya likolo. Bongo mokonzi ya banganga nzambe apasolaki bilamba na ye mpe alobaki: mpo na nini koluka lisusu batatoli? Bino moko boyoki ndenge nini afingi nzambe? Bokanisi nini mpo na yango? Boye bango nyonso bakatelaki Yesu etumbu, batatolaki ete asengeli na kufa. Bato mosusu bakomaki kobwakela ye soyi, kozipa ye elongo, kobeta ye makofi na koloba na ye sakola, mpe bakengeli bazwaki ye mpe babetaki ye bambata. Wana Petelo azalaki na se kati na lopango ya kati, mwasi moko ya mokonzi ya banganga nzambe ayaki wana. Amonaki Petelo koyetola moto. Sima na kotala Petelo malamu, alobaki na ye: yo mpe ozalaki elongo na Yesu moto ya Nazareti? Kasi Petelo awanganaki, alobaki: nayebi te, nazalaki kutu kososola te makambo oyo ozali koloba. Bongo abimaki mpe akendeki kotelema pembeni ya ekuke ya lopango, mpe soso elelaki. Kasi mwasi mosali amonaki ye, alobaki lisusu na bato oyo bazalaki wana: moto wana azali moko kati na bango. Kasi Petelo azalaki kaka kowangana. Sima ya mwa tango moke, bato oyo bazalaki wana bazalaki kokoba koloba na Petelo: ezali yo solo, yo mpe ozali moko kati na bango, mpe ozali moto ya Galilea. Bongo Petelo abandaki kolapa ndayi esangana na bilakeli mabe: nayebi te moto oyo bozali kolobela. Kaka na tango yango, soso elelaki mpo na mbala ya mibale. Bongo Petelo akanisaki maloba oyo Yesu alobaki na ye: liboso ete soso elela mbala ya mibale, okowangana ngai mbala misato, mpe alelaki makasi. Tango tongo etani, bakonzi ya banganga nzambe, bakambi, balakisi ya mibeko mpe bato nyonso ya likita monene ya Bayuda basanganaki mpo na kokata likambo. Bakangaki Yesu na basinga, bamemaki ye mpe bakabaki ye na maboko ya Pilato. Pilato atunaki Yesu: boni, ozali mokonzi ya Bayuda? Yesu azongisaki: olobi yango. Bakonzi ya banganga nzambe bazalaki kofunda ye na makambo ebele. Pilato atunaki ye lisusu: boni, ozali te na eyano ya kopesa na makambo nyonso oyo bazali koloba mpo na kofunda yo? Kasi Yesu azongisaki ata eloko moko te, mpe Pilato akamwaki mingi. Na feti nyonso ya Pasika, azalaki kobimisa na boloko mokangami moko oyo bazalaki kosenga. Na tango wana, moto oyo bazalaki kobenga na kombo Barabasi azalaki kati na boloko elongo na batomboki oyo bayesaki mobulu kati na engumba mpe babomaki moto. Ebele ya bato bayaki mpe basengaki na Pilato ete asalela bango makambo oyo amesana kosalela bango mbala na mbala. Pilato atunaki: bolingi na bimisela bino mokonzi ya Bayuda? Pilato ayebaki malamu ete ezali mpo na likunya nde bakonzi ya banganga nzambe bakabaki Yesu na maboko na ye. Bakonzi ya banganga nzambe batindaki ebele ya bato mpo ete basenga na Pilato ete abimisela bango Barabasi longwa na boloko. Pilato atunaki bango: nasala nini na moto oyo bozali kobenga mokonzi ya Bayuda? Bagangaki lisusu: baka ye na ekolusu. Pilato atunaki bango lisusu: mabe nini asali? Kasi bakobaki kaka na koganga makasi koleka: baka ye na ekolusu. Lokola Pilato alingaki kosepelisa ebele ya bato, abimiselaki bango Barabasi longwa na boloko. Sima na kobetisa Yesu fimbu, Pilato apesaki ye na maboko na bango mpo ete babaka ye na ekolusu.
babaka kiye na ikulusu na ngonga ya libwa ya tongo. Tala makumi oyo izalaki kotalisa mpona nini bakateliye itumbu mokonzi ya bayuda. Kobana na ngonga ya midi, kino na ngonga ya misato ya pokwa molili ekotaki na mokili mobimba. Na ngonga yango ya misato na pokwa, Yesu agangaki. Eloi, Eloi, lema sabaktani. Elingi koloba, nzame na ngai, nzame na ngai, puna nini osundoli ngai? Kasi Yesu aganga kimakasi, pe akata kimotema. Wana pokwa ekomaki, lokola ezalaki mokolo ya komilengela mpona ete etikalaki ngonga moke mpona kokota na mokolo ya bopemi. Joseph, moto ya mboka Arimate, oyo azalaki moto ya lokumu kati na likita monene ya bayuda, pe azalaki kozela bokonzi ya Nzambe. Abangaki te kokende pa ya Pilato mpona kosenga nzoto ya Yesu. Pilato akamwaki tango ayokaki ete Yesu asilaki kokufa. Abengaki mokonzi ya basoda mpona kotuna ye soki solo Yesu asilaki kokufa. Tango ayokaki na monoko ya mokonzi ya basoda ete ezali bongo, apesaki Josefu ndingisa ya kokamata nzoto ya Yesu. Josefu asombaki liputa ya lino, aketisaki nzoto ya Yesu longwa na ekulusu, alingaki yango na liputa yango. Atiaki nzoto yango kati na kunda oyo batobolaki kati na libanga moko ya monene, mpe atindikaki libanga mosusu liboso ya ekotelo ya kunda yango. Mari, moto ya mboka Magdala, mpe Mari mama ya Jose, bazalaki kotala esika oyo akotia nzoto ya Yesu. Tango mokolo ya bopemi elekaki, Mari, moto ya mboka Magdala, mpe Mari, mama ya Jake, mpe Salome, basombaki mafuta ya solo kitoko mpona kokende kokausa nzoto ya Yesu mpo ete ebeba te. Na tongo-tongo ya mokolo ya liboso ya poso, wana moyi ebandaki kobima, bakendeki na kunda. Bazalaki kotuna na kati na bango, nani akotindikela biso libanga mpo ete elongwana ekotelo ya kunda. Mpe tango batombolaki miso, bamonaki ete libanga esilaki kotindikama mpe ezalaki lisusu te na ekotelo ya kunda. Nzokande libanga yango ezalaki ya monene penza. Sima na bango kokota kati na kunda, bamonaki elenge mobali moko afani na ngambo ya loboko ya mobali, alataki nzambala ya pembe, somo ekangaki bango. Kasi alobaki na bango, bobanga te, bozali koluka Yesu ya Nazareti oyo babakaki na ekulusu. Azali awa te, asili kosekwa. Botala isika oyo batiaki ye. Bokende siko koyebisa Petelo pe bayokoli mosusu, akei liboso na bino na Galilea, ezali kuna nde bokomona ye, ndenge kaka ayebisaki bino. Babimaki na libanda ya kunda mpe bakimaki mpamba te bango nyonso bazalaki kolenga na somo, mpe makanisi na bango epalanganaki. Babombelaki moto nyonso likambo yango pamba te bazalaki kobanga. Na tongo ya mokolo ya liboso ya poso, tango Yesu asekwaki, abimelaki liboso Mari, mutu ya mboka Magdala, oyo kati na ye Yesu abenganaki milimo mabe sango. Bongo Mari akendeki koyebisa bato oyo batambolaki elongo na Yesu. Akutaki bango batondi na mawa mpe bazali kolela. Kasi tango bayokaki ye koloba, Yesu azali na bomoi, awuti kobimela Mari, bandimaki ye te. Sima na yango, Yesu abimelaki mibale kati na bango lolenge mosusu, wana bazalaki kokene na mboka. Bazongaki mpe bayebisaki yango epai ya bayokoli mosusu, kasi bayokoli yango bandimaki bango te.